pona seni wana lelo pepe kongole azomona pas le pona seni so ezaki seni ezaki ya malamu nde lelo tozala barabara te donc ya kongo liboso ezali eza Felix ake na Israel wana po ana na mboka bato bazolela yake na Israel nyonso yaki ndoki bapasteur bandoki bazokosa bato lelo bato ya UDPS bazofinga mbongo bafingi te bakaneli ye te bamikanelani bango moko babele koningana bakosala ye eloko moko te senga na basai na nzambe eza bakatholike ya bambongo basoba jetaka eponge te mpe basopanaka te na kanyaka sepapati sekendi ya bandoki kokende kolia na mobutu azolia na papa azolia na Laurent Désiré Kabila aliaka mpe na Kabila oyo kaka bobeto banda kobenga ye Rwande balakisa biso zongisa ye na Rwanda zongisa ye na Rwanda abengi ye mpe Rwande abengi apesi ye pouvoir azwi me batika mpe biso mpepepe tozala libere ka na Rwande mpe Kabila moto atambolaka na tapi eza Félix donc soki mapefeoyo alingi asala dile asala yango na Félix Moïse Katumbi mpe azalaki na lamukati bakende kiti bajean pierre bemba bakende kiti lelo bato ya bemba bazwanio biso tokipaka na biso te biso tozala kaka melokuta bemba asalaki lettre moto akipaka te kosala lettre yo kopi oza ndoki obanda na kati ya congo omonaka ndenge bato na este bato bakufa ozomona ndenge congo ezobonga te ozomona bato bazomona pasi me yo ozoprefera kobeta misike na mboka bapaya mpe afinga kutu basi ya bakongole baza kitoko te basi ya barwande baleki biso ozomonaki ndoki ya kofi kofi nde ndoki na ndoki ya congo yeye tata na aprofetizeki ndoki ya kofi akoya kobetaka te te moto alobi mpona nini so azolela alobi ke abetaki te mpona covid sikoo kaka ye moko adengi biso tozala bandoki kaka ye moko alobi soki kofia ye akotinda bato mpe bango mpe basala mpe lumbelumbe confusion mama baobetaka te makambo oyo bato mosusu basalango na sese ayebanikute na bana babotana poto basali yango na fami ya kofi basali na fami ya wera basali Bandeko Balandi à la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. www.clair télévision, Bouté Nabino, Bozale Bele, Bozuli Bakou Yako, Kotsa Bisson Banda Kuna Bino Moukolo Mwalelo, na numéro Yasika. Ya émission Vérité de tous côtés toujours, Otozali na Esengo Yako Yamba. Pona Bino, Mama, Bijou Pierrette, depuis Hollande, Elongo vraiment naye, ndi toujours. Makanisi na ye en rapport na mambi matali mboka na biso mboka o nzamba pesa biso mboka o toko bundela République démocratique du Congo en rapport na mambi matali bongo réaction ya cardinal Ambongo réaction bongo ya pasteur Eric Ouazali bongo mokambi tope représenta ya église du Christ au Congo en rapport na mayinyo so o esili bongo koleka na mambi matali boponomi ya mokambi ya seni mais ko rappeler telelo tozali bongo vendredi 29 octobre bipai wapi passation de pouvoir tope remise et reprise zali ko mabongo entre Corneille Nanga na Denis Kadima tukolobilango na kati émission ya biso moko mwalelo mais aussi Maimatali Koffi Olomide déjà na Kinshasa toyoki sorti médiatique ya papa leki na ye na kombo ya André Agrippa le lengeni nya sili de souche encore une fois de plus ko traité ba congolais ba résistant ba patriote ba combattant des sorciers pour tout mabongo de bandoki pourquoi parce que d'après ye ba tumisu bambo ka misusu ba bengi comment est-ce que ba congolais ba ko kende ko porter plainte na ndeko na bango congolais na justice ya mopaya tukolobelango na kati ya mission na biso mokolo mwalelo sans plus tarder na opesa matondo mingi na Joël Godago ozwami sima ya caméra merci na Christian Bopati le référendum merci na Cordon Puma Fuku PCP matondo na yo Jacques Makabu depuis Allemagne déjà tuko benga mama Bijou Pierrette na ndela ya téléphone pour être toujours makanisi na ye na lombangu lolenge na wuti ko loba tout à l'heure et cardinal Ambongo ko se sentir vraiment en insécurité azayu sous en sécurité te na kati ya mabile na ye na mboka na ye République démocratique du Congo mais aussi
SCOAC désolidarisé na 6 autres confessions religieuses tout na ba confession religieuse pour na Maimatali Kanyaka. Tuko benga ye déjà dans le téléphone. Allô, bonjour maman Bijou Pierrette. Bonjour ya Joël Boni. Malamu nangolo nankolo aux alliés en direct déjà à appliquer la télévision la chaîne de vérité. Boni santé. Santé za bien nangolo nankolo nzambe wa pesi biso pema na pomo. Na maenyo zali ko leka na mboka na biso oyebi na ebele ya ba congolais mambi matadi seni oyebi ete boyoka nizala kite entre ba confession religieuse bandeko oya SCC na nzela ya Esther et Eric asili ko loba ete assez désolidarisé na si confession religieuse misusu oyo bapona ki bongo kadima wa zali déjà investi lelo ko sala remise et reprise yena nanga. Pourquoi? Parce que solo ezali te kati na bango basila ki kozwa kanyaka pona kopona Denis kadima lelo comme président a seni réaction na yo mama Matondo mama Joël na pesi bino nanu mbote bino nyoso tout boza na kati ya studio pona kosala o ezali mission oyo pena bandeko ba Olanda biso na pesi biso surtout ba mbote mingi na kombo na Yesu po Congo ezali mboka o ekelama na Nzambe motakela ki Congo azate lokola Nzambe motakela ki mboka Congo ye penza bana akela ki soto zala ba Congolais na ba Congolais on a pesi Congolais nyoso mbote na kombo na Yesu Masia la lingna loba boye mama yo mo kuto lobia ngwa vanga na loba ba confession religieuse na ba pasteur na ba église na bango mama malo ngezati batala mboka te batala mabumu na bango batala kabasi na bango batala kabana na bango bazola kusabso bo mengo oye koleka me oye koiko te ya mutu po abongwa na po akota bokoza likolo bazote yango te miyibi na otika la kolemba te koloba ke bazami yibi soki bible lobi les vrais adorateurs ba faux pe bazali donc au moins ben bengi moyibi to miyibi baza kota lokuta mboga etambola bien te tamo libo sese ki makamuna ya malonda ezali pe kaka si confession religieuse bazaki na kote na bango debe bazaki na kote na bango mais yo pe akadima ndenge moko po mona ke mokili ndenge zo kende po mona ke na Congo ndenge zo tambola Congo RDC po to sa ba Congo mibale Congo na biso RDC ndenge zo kende donc Congo mbe zo kende na likola maye zo chola nango ba confession religieuse bazo tala obinga la na lembate parce que tangwa kala ezalaka na Bible so ba sali na Nzambe ba bazo kende mission ba luka ba prophète ko ba sali na Nzambe ba lo ba momoko po na mboka bazo kende ekosimba to ekosimba te mais lelo esimba ka te to ekosimba na kanyaka alie na ye ebi ko simba na ngote alie oza bakete ko simba tende tozo mamboka boye eza malamu te parce que toyo kanite parce que bibi pe bon ba tanga ka lokite so ba to imbalé ba sangani ba yokani po ba sa el kamu moko donc ba sa na komé akor nzamba opesa siko tale loko ba sali ba yokana kite peuple pas se pelite nzamba se pelite peuple pas se pelite parce que na bible ba ba tanga ka eza bongo so bo yokanite bo sala ngote siko bango ba sala ngona konta mabumu bango ba kanyaka na bango yango moni pe pasteur wana oya ya protestant na ye pa ye na libumu na ye aye atali banga ba liye ngana liye te aye pe la nini kalokuta mama emma wa mama Joël na zoe bisa opo na mboka ko opo nga zanaka na kanda kanda na ngeza mi kote ya basali na Nzambe parce que pouvoir oya mboka nzamba pesa ngwe pa ba na Nzambe siko bango ba kokwa suka mboka
bande bat ma mona kamakam, bande ma simba kabiso, bande ma deliver abiso, ma deliverance à l'okuta, ya l'okuta. Pona seni wana, le lo pepe congolais, azo mona passe le pona seni. So les aki seni, les aki amalamu, de le lo toza la baba la te, parce que pepe ba yo kanek déjà piqué tout le candidat comme un moko, candidat comme un, comme ça, abiso so toza si malaye. Ba luka kipe. Félix Yamoko prophète a prophétisé changement à Congo et Zali Martin Fayoul. Kaka yé a ke a yokani na Kabila, ba pesiye pouvoir ya lokuta ya ofele pa ya nanga. Nanga zan, ta maman, to kosaka, hein, mais moukola souka. Jiman zambe gozala. Nanga yé bi moutazwa ke zaki fel, et Zali Martin Fayoul. Félix Tshiseke di wana. A yé baki, a yé bi pa, yé baki mouta gagna ke zaki Martin Fayoul. Kabila pe, a yé baki pa, yé bi ke mouta gagna ke zaki Martin Fayoul. Soko mwen lo koso, ton lo waka Kabila Rwande, Kabila Rwande, Kabila Rwande. Kabila Rwande, si kon Kabila Rwanda pe si yo pouvoi o e zaki a yote, a kon ma Kongole. A kon ma Kongole. Pona nini a pesa ki yendo ki a Kongo li bose zali eza Félix. Nga ya rokos na bandoro tika te. Po Kabila nenga zana ko sanza ma pa mi bale. Nga mo na ala nzala. Babi moko luka mtoko pesa na ko pesa Kabila. Alia. Ma ipe na pesye moulangi moko nga la meli moulangi moko na pesye. Na bali niko lo bango le lote. Na ben misyo nyo sotu na lo baka. Eza na Europa na lo baka. Po nina o pesa Kabila li pa alia. Alia. A pema. Si ma tu andi ko sola na e papa ne nini biloko na biso zong se so biloko na biso yo po joa po na peuple ACP la mais so na biki si Félix eh mama e mboke kei po za na liboma a komprena na e mama mboka te a ke na Israel wana po ana na mboka ba to so lela ya ke na Israel ba potre o ba disciple ba zaki na Yesu. Quand Marie de Madela a eu confiance avant sa roquette, comme il a dit, il a dit, ba travailler psychologie na biso donc soko ke kuna moli place ici cimetière ya Jésus ba bi laisser les morts enterrer leurs morts soko ba kenda kuna sarani pas zarabe na kundate asi asi kwa non soko ki ndoki ba pasteur ba ndoki ba soko sa batu ngai so e ba kanga beglise nga mutali boso tombo amsa bo kanga po ba kanga nzambe te Yesu asa libera na libela ko tika libera na libela ba pasteur hein nga mama Pierrette na zotoloba. Ma carotte aux oignons qu'on a dit son accord. Bon fou tango. Bon fou tango. Peuple mbokeza malamoute, ou bien que Congolais ayebi diamate. Mais ayo kaka la bémission Congo, ezala ba diamant, ezala bo. Tam sousou, na classe karbala, kisi ka photo ya diamant, mona ou na photo. Tam sou na ba reportage. Mais biso mou ba Congolais na oto simba ngote. Na oto mona ngote. Doto yo kaka la masolo. Mboka ndenge nini oyo. Voilà, maman Bijou Pierrette. Ko maman Bijou Pierrette ko ka moi ko mona lelo ezali mutuna o ebele bazali ko mituna ko tala église catholique hein, lelo malgré oyo nyonso toki koloba mais bitumba na ye to pe apport na ye na kati ya changement oyo bandiko yi dépêche bazali na bukambi ba kolobaka mais ko mona lelo ki cardinal Ambongo aloba ete azali na insécurité azali ko se sentir sous son insécurité te na kati ya Kinshasa to pe na République démocratique du Congo mboka na ye au moment où bare bazali ko kambalelo ezali baye oyo pendant 37 ans na ngambu ya opposition bazalaki bongo ko collaborer to pe bazalaki ko accompagner batu yi depes pour na kozwa pouvoir o lelo bazana ngo o bazali ko benga pouvoir ya changement tout pe alternance réactionnaire. Merci maman Nzamba pambola yo omoni na koloba na likamu ya cardinal Ambongo soko za insécurité et puis so ki lelo batu yi depes ba komi contre un cardinal Ambongo bibelo bi on se manque pas de Dieu tango wana Ambongo ayak akele kozwa ba akenozwa jipa to sala rapé mission
Je ne sais pas si la caméra va faire ça. Au moins, balobi n'a pas de carence pour CDT. Parce qu'on a évité le robot à lobby. Parce qu'on va humilier. Mais Mpunda n'a pas de carence pour lobby. Si on a Mpunda lobby, le robot peut avoir une personne qui a lié. Au moins, il y a un sopanaka. Il y a un sopanaka. Mais oh ya, malgré ça, mais à soutenir Bango, il dépeste na pouvoir. Nanya au Congolais soutenir, il dépeste. Nanya soutenir, il dépeste. Ta baba na ba bébé na lima boumou. Ba soutenir, il dépeste. Mais le loi, il dépeste à son yon, la pèque, la naba si a ba zemi. Naba na ba botama, moutou, nyon sa soutenir, il dépeste parce que Erwana, il dépeste, papa Tshisekedi, papa Tshisekedi. Mais les lots, naba catholique va soutenir nga la zana na robenge maman mais azala ki moi si ya papa kulutu nga akufa na bal soit bal perdu na marche ba catholique fo na mboka na biso akufa ba ne pe bazali so bazo yo kanga ba yebi maman bango akufa na na po na Congo wana siko nyoso e pesa ka pe bakanda. Si koyo lelo batoyi de pesa so finga mbongo ba fingite ba kaneli ete ba mikanela ni bango moko ba mikanela bango po mabele ko ningana mama to ba kato za 2023 za na 2020 ane moko za na 12 mois eza na 365 jours ou bien 366 jours yo ka dinza makola moko na to mo te pe asali pe o pe kamusi mokili bonda Kongo nza bazana. Bako sala ye loko morote me loko na osenga la basen na Nzambe. Eza ba katolike ya bambongo. Baso ba jeta reponge te pe baso pa na rate na kanyaka. Soko mokondi ya mboka so sala mabe ya ke iba soli ba zui ba mbele po ya kakio ya chokola wana. Plas ma pesa ka bango makas ba biya ata ba mayo feble. Nde ba nene ba dodo kamba. Nde ba ono so ba zaki ba basi confession religieuse. Felix amo la bango ba mayo feble. Dan se ka bango ti. Abi basen nous avons besoin de savoir Nigeria. Donc nous besoin quoi pour yenga. Donc à rebondir la carte Félix, basen nous avons besoin de rebondir la carte parce que nous sommes à la carambon on a bango. Mais on peut interrompre peuple. Il y a un ababenga rabbi son église peuple dédié. Na libanda peuple congolais. Là le bar nous sommes tout peuple dédié. Fongo la misu. Fongo la misu. Sans pas fongo la misu te. Congo akéi. Tant qu'on a kende, biso to tikalika na délivrance. Basimbi yo braka ta bra. Karata kaka. Oh ben don nyoso toi tozo kwa tozo telema. O tiko yo telema zini. O sali désert dit ta basimbi ba souba passer ba kongo beta ba film. Siko soka beti beti yo tant o ti arosili sa o lati ma bibi. Si mala ngo zini. To fungo la misu mama Joël. Maman Pierrette, voilà. Oui, maman Bijou Pierrette, comment on a l'élo ma yon zali kole kana mambi matali seni, mon amboka Martin Fayelou m'a dit dinamiko le leka ki, asila yiko bengi sa population, pour nan kousenga dépolitisation ya seni, mais malgré ba démarche wana yon so, passage en force, et sila ki kousalama l'élo denika di mazali bongo mokambi ya seni, mais nasima na yango, mon amboka Martin Fayelou nan zela ya pont de presse, c'est là qui kobenga ba force vive, il y a changement, ba sali lisanga to pe liboke o ba kobenga le bloc patriotique. Bi pa iwapi to Moïse Katumbi akoya, FCC ya Joseph Kabila akoya. To yoki bande kwa IDPS longo na ba tumisusu moi inquiété des alliés et pa ya ba congolais, mais aussi na ngambu ya ba do ya IDPS ba kolobaka ete ezali libala déjà entre Joseph Kabila na Martin Fayulu Madidi. Makanisi na ezali boni boni sur la question. Matondo maman Joël. Bloc patriotique la ba sali ezali libala té. Soki siko yes siko Martin Fayulu na bengi saki ba tanga ki ke alobi ke mama Joël yaka mama Pierrette yaka papa Jean yaka papa Botro yaka te alobi congolais nyonso wana na soutien mboka nenge Félix Liboma azo mema mboka e ko simba te donc to ya to sanga na po to sinisa nan o ezali makambu o Félix azo sala donc dictature fasciste siko soki mutu oyo a Monica Sepelu. Aïe, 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 aïe,
Ngana na moni na ba photo te o Martin Feluna Kabila bazo ba yokani ba balani balati ba ba soki moi si Martin Feluna ke balata ke robe na moni te soki mo bali pe Kabila na moni costume te me na mona libala ya Felix na Kabila yemo pe mo bali yemo pe Felix abaki ke o Kabila azo bloqué yi Kabila pa déblocaye soko na ndenda ba déblocaye wana tango sa makambu pepe azo sepela te. Peuple congolais, nous surtout, à ça, pour ça vivre bien. Est-ce que Bataza pour ça vivre bien quand Bataille dépèse? Est-ce que Bataille, ya Kabila, Bataza pour ça vivre bien? Est-ce que Bissot, peuple, Tolanda, Martin, Solut, Tosan, pour ça vivre bien? Waneza, Bakadio, Chanabango. Baza, Bando, qui Bataille dépèse, ça ressemble. Papa, tu sais qu'elle demandait comme une Roliana, Namobutu. Azoliana, papa, Azoliana, Laura, Désiré, Kabila, Lira, Pena, Kabila, Oka, Kabobeto, Bando, Benga, Rwanda. Bala, qui s'habille, Sosongi, ça y est, na Rwanda. Donc, ça y est, na Rwanda. A bengi pe Rwanda, a bengi a pe se pouvoir a zui. Mais ben ti ka fe miso me pepe, peto sa a libere ka na Rwanda, fe Kabila moutatambo lor na tapie za Félix. Donc so ki marpe fe la lingi a sa la din, a sa la wana Félix. Si kon so ki ni la wana ke sa la wana Kabila, se ke ka eza ka bala zéro. Bato a ba ma el ete o, baso bak yo, Marte Fayulu, a ke sa li bala na Kabila. Biso ton le la rakoutou Kabila, a pe se la biso ki. Pour biso to souffrir pour ya bomba mazana kimia ale biso lisusu to lo bakio te Martin Fayulu sa ni bala te za bongo mama te za bongo parce que ma belle fwe ningana côté nyo surtout côté ya Moïse Katumbi fa sala ki na la mukati ba kende kit ba Jean Pierre Bemba ba kende kit le lo bata Bemba ba zo biso to ki para na biso te biso to za ka me lo kuta Bemba sala ki lettre muta ki para ta sa lettre. Asala ki Moïse Katumbi pe asala ki kout Moïse Katumbi asa hypocrite Pascal Lobi na boka abwana eloko zo sala eza mabe ba na classe ba otanga te ba professeur ba messe ba na grève mboka ezanga courant mboka ezanga mai biloko relié zate mesiko to sanga la tendere ni mama foto sangana ezate ko Kabila ye wana po yazala mukonzi ya block wana po abando akokabola pa pouvoir kabola tu pouvoir na ndenge c'est que Félix azaka étiquette donc c'est que Félix azaka étiquette donc Kabila mta pesaka batika ko traumatiser peuple congolais. Peuple congolais, ça a posé un changement. Donc, on a changement, on a dit que Martin Fayulu a dit que Batou, Batou, il y a des peuple congolais, tout l'anda Batou, tes abandés qu'on a dans la diaspora, tout l'anda, parce que Mboke, quand on a fait un moutoumoko, moutoumoko, face à Liboso, a fait sa directive, tout qu'il y a des bonnes. Mais si on a dit que le Kouta, il y a des pèses. Donc, Mboke, au camp, on a maté, donc on a fait ça, grâce, c'est pas, il y a Félix, Moutali Boma, Moutali Boma, il y a Sarabino. Félix, à Bazam, poto malata bien na poto mutali boma tambo na balabala mutakala boma na fo ko mukolo oyo akene ko prete serment na ye esika pa ayese so mono kwa do ba ki ye mo pa ye dinde nga ite ko ta ngo poto na mona ka sanja lo ba ki te ke nzambe pa l'accès ke Félix za di boma ato mais ye mo kwa na problème mutu ye ndi pa apparemment na problème mutu ko le to moni bata maboma bazala kana liboma mais azo yebisa oyo akoyeb so pe vérité mutali boma ko big sa yo te mama abiko katsa te katsa te nyozo kazania zo pe kisa yo katsa te na liboma o mona po kati site me tango na o kati site to si mutali boma o mona mbala moko voiture eko e sa lex de baluki ti ko to linga ko kende o zo comprendre. Merci beaucoup mama mususu bazala ba maboma ya bongo te te kimbo kanabiso Kabila zala kiwana abobengi to benga e Rwanda me Kabila atusha STT ba mine moso Kabila atusha ngote me Félix atusha Félix akoti sa na matanga ya papa Tshisekedi akoti la biso Kagame ba betelie maboko ba toyi de pesa Kabila kuta ya matanga wana te me mopa ya oyo biso to bane ko boya ye ambrasa ye ah mama na oyo kakanda pa mba matondo matondo mingi mama Bijou Pierrette to suki sana mai matali yo Koffi Olomide procès ala ki bongo isikani na kindeki ko répondre na mai bazali ko reprocher ye to mona ki ndenge nini ba combattant ba résistant bozala ki vraiment mobilisé à part le fait o ke ko samba pona mai oyo ya kindeki mais bandeko ya CCDP par rapport na ba propos négationniste na ye envers ba mort
comme si il y a eu des têtes qui battent pas coup faka. Tout le monde parle qui n'aie André Agwepa. Akolo ba été akolela ako déploré abi kindo ki ya ba congolais abenga ngo ki mutima mabeti malobi été ki bondo ki kindo ki ya ba congolais comment est-ce que boku okoti sa ba plainte contre ndeko na bino congolais na justice ya mupaya mama Bijou Pierrette. Merci maman. Kuto ben kindo ki ya ba congolais sali bien pour benga ngo ki ndo ki kuto. Tous les mots qui conviennent, on a eu à Bengi, Kindo qui a bakongolé, on a Kindo qui a copié. Yo copié aux Andoki, on va dans la cache à Congo, on va dans la Nemba, dans l'Est, on va pas couffa, on va dans le Congo, on va bon maté, on va dans la batte, on va dans la passe, mais yo, on préfère remettre la musique dans le Bapaya, le Bapaya, Balobi, Naoke, Bande, on va dans le Bapaya, vite, remettre la musique, vite, Bongi, ça n'a pas comme ça, les Kanambo, Kanabi. Et il y a Kindo. Naye alors qu'il a bamorté a te faire finir pour du basse ba congolais baza kito côté basse ba rwandais ba les tibisho donc on a kindo ki a kofi donc papa na a sali bien alors a kofi nendo ki donc ndo ki a Congo ya moni pe ke ba congolais to se peli te to bi lokola pango ba lingi na nu kota la mboka te a wa pe ba obeta dikite mais ngabe na kamwaka o mo na musicien o ya musicien européen a roya kofi ta musique na Je suis un peu plus de temps. Papa le qui a lobby Kofi Azalina. Kofi a lobby papa le qui a lobby Kofi Azalina monopole ya Congo te yete mutu a ku gérer mboka oyo yete mutu a ku pesa mot d'ordre to a ku bongisa parce que bato ba ko kambaka biso ye selon ye abi ba yaka kuna ba ministre mukunja mboka mamona kabino te ba combattant ba résistant ko telema pour na koluka ko tia lumbe lumbe lolenge boko tia yango contre Kofi Olomide pourquoi encharnement wana et comme kindo kikulika mama Bijou Pierrette parce que Kofi alobaka parfois abiete Kofi alobaka zoka kutu ba risque mais bu soutena ka yete tango akolobaka siko boye yete na Congo to pe na Afrique ezali ba mboko ezali na dictature vraiment élevé ya ya kozwa risque wana tia bomo ina ye en danger pour na kolobela mambi etali mboka. Kasi loko a Kofi o tene vine a tene la Kinshasa zobeta azobe akene na Lubumbashi beti akene na Kananga beti po za mboka na ye a bangi na ye te alobi batu bakufa na bakonya ko beta kate utu makamba we komi na ona mona ele misus ko leka osomon soki ka ba cheka akuna ba ban na ba na biso ba oti ba makamba kuyo mbana mo ninga na mboka alobi ah tu ko soma meze tu ko fa me kyo ya. Mais kasi yepe abo yepe bengisi papa l'équipe a bengisi ba mélomane ba fanatique ya Kofi Olomide alobi tango akozonga na mois ya décembre bango pe ba ya po ba chape bino lumbe lumbe parce que esengeli bango pe ba soutenir ye et puis ko kama to yoka ki ete azala ki bongo interdit ya kobima France mais Kofi azana na Kinshasa donc quelque part alobi ete boko ka Kofi Olomide te ce qui concerne azala ki annulé c'est parce que ba kolombo ka balba ki ete malade ezali troisième vague ezali et non parce que ba résistant na ba combattant beaucoup de ça qui ba plainte topé ba document pour être conservé bétaté wana maloba na ye ka sezolo ye muta lobi de muta lobi pa ni twazo lela a lobi ke ba abete kité pona pona covid siko kaka ye moko a dengi biso to za bandoki kaka ye moko a lobi so ko fia ye a kotina ba tupé ba on pe ba sala pe lumbe lumbe confusion mama ba obeta kate Kofi azana asine Kutumala ba rapport au lobby Kofi pour ya wera pe beta kite. Wera mo sina sambe la kati. Ngaba tuna nga question ngadi, pona wera na mone lo ko bate parce que azana azana Bible, azana nzambe na ndaku na ye mo sina ye. Donc mo sina aza conseiller ya mobile. Donc lo ko ba peuple a boyi, a wonye bisa Kofi ke, o mo so ba wonye bisa
En tout cas, c'est bagaté. Parce que Bible le dit que ce qui peuple va sangani, on a qu'au salé loco, nous en baillons kaka. Si quoi, ce qui peuple sangani, ton boyou est rabéta. Armin? Dès mon peuple, ton sangani n'a qu'on est encore à obéta thé. On est à dire que la bazo sa va combattre, la bazo qu'il y a kanya kanasima, après baillé ma costume à l'iboso. Mais si quoi, comme il n'y son ali solito et nalito, y a obéta thé. Denga bakisata est belé. A finge belé. Allo bébé, va obéta thé. Et si quand on est en sodom, aza côté quelque chose à côté mais dans ma cambo yo ba tousu ba sala kona cesse ayé pa écouter na ba no ba bot na poto ba sali yango na famia kofi ba sali na famia wera ba sali baza na conscience na famia kofi ba ngomo ko be ba na kati ba ngomo be ba sali o baza conscience na conscience ba sali o sa attendé ni na ba famia Félix be o baza conscience ba sali congolais no so alinga mboka na ba tayi de pesi ba sali Basali. Voilà. Maman Bijou Pierrette, tu comme na souk émission na biso, matondo pona opesa biso ngonga ko sulwa na ona mukuse, message na ona ba nyonso bazuli bakoya ko landaye. Matondo maman Joël. Oso na pesio matondo parce que toza na posa tango nyonso tout, message leka. Posa message zo leka peuple zo fama. Na so message zo leka te peuple ofu wa ate. Na na ba surtout likambu ya bloc. Bloc pa ko basali, peuple congolais to ya. Muta kosa yote, akosa yote, akosa ngata, akosa peyete, to ya. Tamba saki inyo bololo. Inyo bololo, batu bakende, tamba komikuna, oh mama Maria benga inyo siki, inyo salite, ngala benga ngo inyo bololo. Bake yukuna ba bolobo, baliena bangadiaja, baka korona eko shila, kokeslate. Doke maka. Si la thé, il y a voilà biso photo soutenir bloc voilà. Tout soutenir, tout tika royoka bato libala. Est-ce que bon point n'était pas bato que libala na Katumbi. Point zo balibala na bato mususu. Kaka bazo mona ka libala ya Kabila. Kabila to mona ka endo kiko, ngai na mosai na nzambe na mwa nzambe, na zwa Kabila na Félix na zwi Kabila. Na ko zoyé po azala motema, azala ba bien na ye belé. Que Félix a eu comme réception que 3 ans kaka, 2 ans kaka. Bon, Félix a eu Kabila, ça qui 18 ans, ça qui m'a dit, il y a un djima pour nani. A un djima qui a yebi. Peuple congolaise, tout ça, c'est un attaque aux hommes à Simat. Tout ça, attaque aux hommes à Simat. Tout ça, attaque ma belle n'ingana, ba catholique, ba baki, ba yembaki, moko la koya ma belle ko n'ingana, yangwe ko baluka bilonge kobo. Donc ma belle baluka avant 2023. Ma belle baluka, et puis nous autres pèse à conseil, on a ba catholique. Nous autres pèse à peine à ba protestant. Bon zongé la kanyaka te, moudou nyon soto ko zongé la kanyaka nzamba ou boumaye. Parce que ton lembi, David a zo ba na Bible, nzambe boma ba yini nangaye. Si vous avez un Congo, vous avez bloqué les gens qui sont là. Vous avez un esprit qui est là. Vous avez un Congo qui est là. Parce que vous avez un Congo qui est là. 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 Vous Congo matondo mama Congo pambola biso nyoso ba kombata nyoso ndamba pambola na pesi mbote na ngai pa petite terre na mama deboulonné yé pe na message yé pe azwangwa panzango pe ba Congo yeso bokechu amnava odombo bande konyoso mama mungala la pesi mino ba mbote belé vraiment lelo eza esengomi ya kotanga bande ko na na tangite bazwa lo sako wana ba tura mboma ba Edgar Mokonzi ba papi gene bazwa lo sako wana yo moko mama Joël makasi makilala Yesu bomba yo mutu oza ko luka ya kutana moto na kombo na Yesu matondo mingi mama Bijou Pierrette pona kopesa biso ngonga kosolwa na mukulu mwalelo matondo Bande Kobalandi à Plus Clair Télévision, la chaîne des vérités, la chaîne qui vous informe en temps réel. Dans le bagayeti, maman Joël Kominazali, où on a toujours du côté de la vérité. Le lengue biso tout le bagayeti, Plus Clair Télévision, Zali Bongo, la chaîne des vérités. Vérité, Zalara Aor. Côté Pindao, yo. Kadio chez Ali, côté Anne Zalarabe, Mobulu Ponanga, maman Joël Kombe na Kinda Kate, la Koma Kapete,
Nde na pesibino matondo mingi na maunion sur vos ali kusala, vos ali kusoutenir Pli Clair Télévision, de près ou de loin. Merci. Na confiance na bino, boko ba vraiment ko s'abonner na kati ya la chaîne de vérité, ko benga ka biso, ko komela ka biso, surtout ko encourager biso ata na maloba parce que mosala to zali ko sala les ali vraiment facilité na mabele to na mboka oyo biso nyonso to yebi le lengi zali ko tambola to pe ko fonctionner, ezali vraiment facilité ko tenir les coups. Merci na Joël Gonago, chasseur d'image, je vois ici ma caméra, cordo pi ma fuiku, popo la yumbi Christian Bopati les référendum. Merci mingi na Jean Bibi West, papa Alphonse Sala, papa Lorambo, Mutema, ya mama Animbo Ekila, merci na papa Laurent Bongunza, Mutema ya mama Annie Bongunza. Pe na bino ba Congolais nyonso ou bozala ki vraiment ebele, bokote ki biso na banda kuna bino mko mwalelo, tokutani bongo malasi masoki nkolo abateli biso, osepela ki na emission like pe partager, soki ezali mbala liboso landa biso, kobosa na te ko s'abonner na la chaîne de vérité, surtout qu'on clique na cloche de notification pour être tant nyonso ou appliquer la télévision ezali ko publier ba vidéo, pour ko kabongo kozwa notification pour être olanda mai nini ezali ko leka tope ko lobama na kati ya mboka na biso, netokutani bongo mbala ya sima. Au revoir.